naye kolobela mingi ezali bandeko na ngai basoda oyo ya FARDC boyebi yango bien tant muto akota armée alobi akowa pona ekolo. Est-ce que boza ko comprendre te lelo na mitu na bino o na bongo na bino boza ko comprendre ngote président o aza ko diriger Congo lelo Hippolyte Kanambe na vote ba jeune azali rwandais. Est-ce que so bino oza ko bunda ba rwandais? Est-ce que bolonga bango parce que oza na mutu ya pays na biso azali rwandais touti. Hippolyte Kanambe wa na ba vote ba jardinier oyo Kabila père zoba ya papa boko Kabila père oya mema mwana wana abana ko bimana na mama na abana ko bimana mama ya Hippolyte Kanambe aya apesa biso te soka za rwandais soka za nani ya bibisa ka mwana na ye ese boye bi yangote bino bokansili bozali wana bino basoda ya FARDC na ba général bo buna ba rwandais wana même 100 ans bo tika kolonga yangote parce que mutoyo azana muto a pays ezali Hippolyte Kanambe wa ba bota ba jardinier bino officier supérieur ba généraux ba colonel lieutenant colonel ba adjudant ba lieutenant ba capitaine tout na ye pona bisabino ndenge elongo bani bokota ki armée bobaki bowa pona ekolo bokota ki armée po bo soutenir Hippolyte Kanambe azali ba rwandais te naza oseka bino mingi basoda ya FARDC boko kufa lokola bon taba parce que bozo bunda mabele ya Congo te parce que o azala mutu ya pays azali rwandais touti tant bino le menacer ba rwandais wana bomba bango ye akoko ninga te bomba bandeko le ba rwandais et sengli bino ba soda ya FARDC ba vrai congolais de mère et de père 100%. Et sengli bosala musala nenge elongo bani nengi ya kobenga na Hippolyte Kanambe mais bino so bo buncha ba rwandais mais armée na bino ya FARDC mena oseka bino bata FARDC armée na bino ya FARDC bozola ba rwandais bozola ba général ba rwandais bozola ba colonel ba rwandais bozola major ba rwandais bozola ba capitaine ba rwandais bozola ba adjudant bozola ba caporal bozola ba deuxième classe ba sergent major tout wana bazana armée na bino zali ba rwandais oyo ba vandi na mutu ya pays. Est-ce que bozo comprendre ngote oyo ba koti le bandundu na bangombe to montrer bino déjà bazali basoda bakoti bazali éclaireur nasi bozo kolandanga mo éclaireur ezali mutoyo aya kotala nzela soki banguna bazali o banguna bazali te boyebi yango ba rwanda bakoti bangombe wana bo moto montre bino bazali basoda bayeko kota bandundu bayeko infiltrer na kata bandundu etake ba commerçant ya ngombe mais bazali ba civilité bazali basoda. Est-ce que bino basoda FARDC bokufa lokola makaku ne babeta bango masasi dikola nzete bino basoda FARDC na bino basoda boza ba gradité o bozali ba deuxième classe caporal sergent major tiko kende bokufa lokola bantaba botala mamanu ndala oyo baboma eza ba rwandais botala général na biso Mbuza Mabe oyo baboma eza ba rwandais soki bino bozali ko comprendre ba soda boko kufa koleka ebele
parce que ba général na bino ba surtout au tango fort hein tango fort la nanga na bokebi tango fort yo jour Hippolyte Kanamba okima na Congo olo kanzilo ko bima tango fort ozali wana na tribunal international des choses ali wana dossier ezali okima wa tango fort botonga ba immeuble na bino Mobutu azaki 32 ans de pouvoir lelo tosukaki na Mobutu wapi Mobutu akundama na Maroc bongo bino ba soda ya FARDC ba jena etumba bola ngala bokebia bobuni ngai boyebi ngai bien na Congo wana boyebi ngai na Congo surtout bato bosai na phase lelo boze ko trahir mabele ya Congo ya kotika ba Rwandais ba occuper mboka wana bino ba général wana il faut temise ba soda ba la minduki ya ko benga Hippolyte Kanamba ya ko ba jardinier oza ko sala loko mote mais sort na bino mbalo yo peuple muto ko pendre bino avant biso pendre bino avant biso bo mabino zeli peuple ko to pendre bino loko na yebite bozo ko comprendre bino ba soda bo na bo ke bino ba général bosaki na tango Mobutu bino nyoso wana boyini ba gradité lelo Hippolyte Kanamba pesi no ba grade etat ba congolais bo komi ko servir ba Rwandais l'occupation rwandais touti bo mo servir bango oui bien pays na biso zeli occupé dans l'époque de Mobutu to mona ki Rwandais na kati ya armée na biso te tout le monde dit bangote mais le to mona Rwanda la dit teni hôtel longi eza bisote eza à côté kuna ba mercenaires ba yena mboko na biso est-ce que bino ba général wana ba sodo c'est une phase est-ce que tant Mobutu bo mona ki ba mercenaires ba yaki po ba peuple congolais bo mona ki ba mercenaires ba yaki na bituma 80 jours auto zali na kuna na shaba ba yaki po ba to bengana ba rebelle ba bimana ka mboka na biso to ke na moba de na moba 1 oyo Kabila père oyo akoi ko sa même révolution te akoi ko sibata mabele teni ya Congo te to peta bango masasi mirage peta bango la libongo tina pour Tanzanie to peta bango tina pour Tanzanie to mona ki Tanzanie a répondre à quitter nas boy ba histoire pour bis to abato to li opérationnel to li bien formé dans Mobutu na bande ko mususu ma pinga autre ina na armée to li bien formé na service à renseignement na service qui commando ya béret rouge infanterie force navale force aérienne tout ça qui bien équipé mais ils ont problème yemoko maréchal yene mutu abebisaki armée ningezalaki tozali ba commando voltigeur et pas ya somao mais eloko mona ko sabino ba soda bo kanza teni bo vandi wana bozo bundela Congo bino bozo bundela Congo te to so na bino temps en temps bino ba soda bozo na gradité boyebi pays est occupé par le Rwandais touti bino bo ne bo kele ko bunda bitumba contre ba Rwandais contre ba Ougandais boko longa etumba wana te pourquoi boko longa etumba wana te botuna ngai pona nini o azana mutu ya sommet ya mboka na biso azali Rwandais touti Hippolyte Kanamba wa bota ba jardinier o to moni ba ministre lelo ba député ba za okumisa yi mais soki bino bobali minduki te pona Congo wana bo regretter po tozalema wa mutu te mawa ekoluta te ekoleka te botala ngala bokebia ba misala nga to sana bino na tango ya Mobutu na tango ya phase boyebi ngai nazalaka mutu mo naza très dangereux naza mutu nga corruption te naza mutu na tambola ga alignement tout droit nazali mutu na tambola ga botabate pona mbongo
ngai je suis fier na kati armée to bonai da bino na tangu ya phase na bandeko na mususu na ye mingi ko beta mingi ba soda surtout bino ba soda bozala ba gradité ere yango bozala musala parce que bon officier wana tout nasi ba soda mingi boyebi soki botali même général ba général ebele wana na tanga Mobutu baza kopesa bato grade lokola lokoni mutu a mérité te akoma général omoni biso tango toyaki na armée po okoma lieutenant normalement faut kende okende na kananga na effoïste po bima lieutenant po bima major. Si vous êtes capitaine, il faut qu'il y ait un centre supérieur militaire pour comme major. Mais le Tomoni et Toumba, Azaïne, ceux qui capitaine, l'état-major général et à Deden, Azaïne même ni breveté état-major. A mérité même breveté état-major. Allez, il y a chef général et corps d'armée, il y a Congo. Pour nini ba Rwanda ba pesiye pour musalate ale bango moko ba Rwanda baza ko gérer ba congolais na kati ya armée na biso na komona ba nyangala kata ba mwa ya bokanga lonzo boyi ba mwa ya bokanga lonzo le to moni petio soki ba safu abimi lelo akomo kumusani ba Rwanda tuti baza bandeko na yo mais safu na regete mingi oza mokongo ya bolole yo zali mutu ozwa yo to pendre yo to safu to ko pendre na Congo to ko chone yeton jou ba Rwanda no kumisa ba bandeko na yo jou ba okena mbo ba okima safu kima ka Congo Kimaka Congo pedi safu na baza iro okota te na bandu ndo okota te ne Equateur okobomba na te na Kasai okobomba na te okoluka pa yo kima safu toyebi bozali bato bokoprela Olive Lembe tomona ki kofabio tokosima petio te safu po Olive Lembe autobenga biso Zakari pe boke na yeboti Zakari albina kosima ote parce que Olive Olembe a reçu l'intervention na opposition na bino nyoso tozala ba opposante bino tout bozali ba muivi bino nyoso bozali ba compagnie kitunga ba fayulu nyoso wana ba Félix Sekedi bino tout bozali ba malfaiteur ba compagnie kitunga boye baka joute ko libérer Congo makile ko tanga lokola battoir to ko libérer bio physique to ko pendre bio physique ba misusu ko to zara tremblement chassé so ba bi mo tremblement chassé te boye ba ngo jour wana masa se ko le to mulika pa tremblement chassé pa pe meki to zala mo wana binote parce que domoni beaucoup sanga na Congo beaucoup sanga na peuple congolais ya ko teka mabele ya Congo ba fayulu wana ozala bana no bazanga na États-Unis mais o ba kufa na Congo kuna eza bana ya koko na mama na yote Félix Sekedi ozala bana na poto na famille na yo o baza kufa wana baza bana na yote baza ba koko na yote bazali bana ya bato. Parce que baza ko vivre na vie et qui souffrance et qui na Congo. Mais na yena biso bino ba militaire. Nga nazali Thierry le commando. Et longo ba ndeko nga nyoso. Nazali homme fort na lo baka yango. Na kotika la ko banga mutu te. Pourtant na bunde ma bele ya Congo wana na moli ba nyanga la kata mususu te awa na poto. Olati ba tenue militaire na bino. Boza koza tanya koloba ngaite nazali bien éduqué
nazali mutoyo na tangi l'académie militaire nga le commando je m'en fous na bato koloba naza na taya mutute oyo nga la kolanda ye naza na taya na kolanda mutute komoto kobunda lelo soki minduki emonani leo na minute oyo nga na bandeko na ngai bakomanda clet bastarleta bandeko mosusu oyo bazali bakomando bazali baparachutiste bazali bafantasin bere makayabu seki en avant mbanza ngungu voltigere tokobunda bitumba oyo na minduki biso toza bato minduki toza bato ba arme lourde toza bato ya arme lourde tobetaka minduki ya marke na marke mais toza na mingi koloba te na ye kolisa bino basoda oyo boza kotambola kotrei mabele ya Congo bino basoda ya FARDC bazali koluma bino réglementaire na barwandais tuti baza kolala bino baza koutilize matruku baza koutilize basongo mpo na kolata bino bapongi baza koluma bino fo botelema oza kobunda bituma kobunda wana mokolonga ngo ta moke te bokolonga bitumba bokobunda ta moke te parce que mutu aza na tete ya pays azali na ye rwandais tuti nde bokolonga ye ta mokolo moko te na bino basoda ya FARDC na ye koyebisa bino na bosolo surtout basoda bozala kola basoda ya seta bomonaka bango na pillage bapesi bango mbongo mokombo so balele baboyi basala grand mama na pillage mokuta okima na godolite siko bino basoda oyo ya lelo ya FARDC tomona bino mpo botomboki te bozo konyokwama bozo kolala na ndako moko famille misato ebembe kuta kokunda ngo ezali te sans honneur certain ezali te ale bovandi na bino barwandais bakende kokomandaka bino basoda bokotala ngai bonga na vrai commando dans l'époque ya phase nalaki bien partout nalaki bien naosala na renseignement nakoteki baformation nanga kidikidi mais nazalaki bien bongo bino lelo tozalaki bamisa biso wana meme na kankokoloa mais bazalaki bien baza kolia bien hôpital ezali bazwaka soin akufi cercueil ya orphelin bana batangaka baka kobeti yo fanfare même ozali caporal même deuxième classe okufi bake kokunda yo na cercueil ya bien babeti clairon clairon babeti yo clairon na liwa na yo bati yo drapeau bake kokunda yo mpo olobaki kowa mpo na ekolo bongo bino basoda ngo boza ya basoda ya nani babolole ya basoda bazoba ya basoda nazwi tala bisa bino basoda parce que bino basoda bozali wana bino bagénéral wana nde babangaka bino basoda parce que bino nde boprotégeaka bango so bino bino général ele bobome bokobome na ntongo na pokwa mais bino siko mosani boza kosala na obuna bagénéral soko général aza na étoile moko abimi o toza kobundela barwandais bino bokobundela barwandais wana rwandais aza na makasi te mais mutu aza kopesa stratégie ya barwandais wana mpo baboma bino basoda ya FARDC bacongolais ezali hipoteka na boyina boto bajardinier complicité na bagénéral ntango fort na bagénéral oyo soki baitumba oyo ya chef état major général ya armée mais eloko nini aza kosala na ye kobetela bino sete bino basoda wana ere yango oyo bolakisa boza mibali soki bagénéral bakoki te bakapitaine bozali wapi tomonaki Thomas Sankara bomonaki bango Douglas Camara azali capitaine mais asalaki mosala ndenge elongo bani bongo bino ndenge bozali wana bino bakapitaine baadjutant
lieutenant eloko nini oyo boko utiliser minuki te ya kopenga na ba rwanda wana ya kokanga ba général wana nazala mingi te na ekolo sabili wa soda FARDC bolandinga na bokebi nazali ndeko na bino ya mapinga nazali ndeko na bino ya li soda na sali musala bino sali ezali domaine na ngai ezali pe domaine na bino naza kope bino devoir de bozali wana botelema boyika mpiko bokota ki armée bowa pona ekolo bokota ki bowa pona na barwandais te bokobenga biso ba telefone kaka oh le commando batola kanambe azali rwandais aza congolais te mais babinduku bozala bokosala eloko nini nazala mingi koloba te nasi na 20 minutes ya oso basoda oyika piko botelema elongo ya kosunga basivilo baza kobima libanda mpona bamarche bino bobala minduki na bino toyeba ndenge tokobengana barwandais tuti tala bazwi avion e barwandais ekomi kokitela mboka na biso mpo elosala voyage ti komi bato ba belgique ese boza komona ngo te basoda ok natiki bino na bwanya mais chaque jour na noleka mpona bino koteya bino ya kolakisa bino règlement militaire ya koyeba eloko nini bokokosala parce que boza kotambola bon taba armée na bino ya barwandais tout baza kokomande bino wana ezali armée na biso te armée ya FARDC ezali armée ya barwandais tuti mpo boza na bino barwandais na kati ya armée na bino yango na koya mpona pesa bino règlement militaire ndenge elongo bani ingeta